Bandeko tigre noir abungisi telephone soki bomoni asinape te na mokolo ya lelo le 24 le 25 boyeba telephone ebungi mais bobanga te bisika ebungeli batu azalaki na bango bayibaka te ce que telephone eza kaka quelque part ekomonana na yango. Ba petites sœurs oyo basekaka baza koluka. Ba petites sœurs oyo pe basekaka te baza koluka telephone. Soki emonani lelo kaka avant ba fetes, yeba ba petites sœurs oyo basekaka te bango mutu ba trouva yango. Soki emonani après ba fetes, boyeba ke batu ba trouva yango ba petites sœurs oyo basekaka te. Hehehe! Mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko en tout cas ezali kokamwa. Ezali likambo ya kokamwa. Tigre noir aya kobungisa telephone kaka lelo le 24 mokolo oyo Yesu mwana mokonzi akobotama. Mais ezali grave te pamba te Tigre noir batu aza kotambola na bango baza maboko milayi te gloire à Dieu. Yango ndenge ezali wana ba petite sœur oyo basekaka basi babanda koluka ba petite sœur oyo pe basekaka te ata basekaka te ata babetalaka camera te ata badongolaka bato miso mais na miso wana kaka bazo continuer koluka telephone ya tigre noir po te asina pe abwakela biso makambo ekoleka lelo na butu. Bien sur eza feti po tigre noir akosala feti na famille bobosana te Noël ezalaka feti ya famille bien sur na Congo Noël na bonne annee ba fetaka yango kaka libanda mais tigre noir lokola aza mwana poto oyo azali na ba camarades nionso international ya planète oyo nionso seke Tigre noir ako fete Noël en famille yango pe akendaki kuna po amona famille ako fete pe Noël na bango mais telephone awa ebungi tokomona ba image te asali yango pe na nko te bato oyo basalaka na nko ezali nde akosi ebungi po a filme butu te akende kote batie ba banderole ya wata ba banderole ya Mobutu, ba banderoles ya JB Mpiana to akende na anniversaire ya Werrason parce que lelo Werrason akokokisa mbula. Joyeux anniversaire Werra. Na souhaiter dejà joyeux anniversaire na ye na joyeux Noël. Alors tigre noir ye lokola akozala na famille seke ebungi ya solo. Soki bomoni abwaki sinapi te boyoki ke oh tigre noir bamonaki ye na concert na concert ya wata boyeba eza lokuta d'avance batu bazobima te. Soki bamoni tigre noir na boite baza kobwake na JJ Abdul boyeba wana tigre mosusu ya lokuta vrai tigre noir akozala en famille. Mama YouTube zala calme oyo eza kaka sourire toza na Noël faut koseka ndenge wana te yo soki otie sapin wana eza po tosepela bien sur nayokaki na monoko ya Ariachou yo oyebisaki ye ke yo olelaka à part camera mais nayebi ke. Oyo ozolela te po tigre noir bisika Ay mama YouTube zala calme zala calme dose papa robot aza koloba mabe pona yo te ni pona tigre naza kaka koloba realite ndenge oza wana makambo oyo ariachou alobi wana eza na ba circonstance mosusu na circonstance ya bolingo na ndenge olingelaka tigre noir oyebi bien aza na famille soki babengi pa ya ba tigre noir lokola telephone na ye ebungi soki obengi balobi abimi yeba sikoyo aza na famille na bino soki obengi tania mokonzi alobi awa na nakomi te yeba aza na arma mokonzi soki obengi arma kuna mpe aza te yeba moto bakangisi bango ou bien baza na son mouton pourquoi pas na son tigre ayaya mama chateau Carine Mokonzi la baronne zala calme makambo Ariachou alobi olelaka heure moko wana na ba circonstances mosusu mais na circonstance ya bolingo oyo toza nango na Tigre Noir zala wana Tigre Noir un homme fidèle Tigre Noir ye ndenge aza wana d'avance moto nyonso ayebi yango meilleure annee na vie ya Tigre Noir eza 2020 moto to ayebi yango na propre famille na ye soki otali ba image yo moko ozomona sourire bazoloba ke mwana na biso touro 2020 banda okende poto oyaka na yo mais 2020 oyo eza mpenza annee moko historique na nzoto na yo na vie na yo na poto voire meme na Congo mpo mbala liboso bamona tigre noir aza na ba petite sœur oyo basekaka te mpo ba petite sœur nyonso ntango akendeke basekaka mais tour oyo bazoseka te seke eza meilleure année nazoloba teke mpo bazoseka te nazomona yango bien non baparisien to bakende na nakutana na ba petite sœur oyo basekaka te mais tigre akutani na bango tigre noir azali mobali ya mama na mongongo ekangami mobali ya mama youtube mobali ya mama ah mongongo na ngai elingi okende elingi okende wapi nani ngai yibango tigre noir azali mobali ya mama youtube ya karine mokonzi alors bokanisa 2020 asali nini sikoyo na 2020 yango kaka mwasi oyo aye abimisi lisusu 8 chanson 8 single ya ye kaka na vie ya tigre noir nani azala na mopanzi na abimisa wi single oyo aza motema na ye oyo aza makila oyo basa tala tigre noir aza 2020 oyo eza ya tigre noir eza mpenza ya tigre noir yango tigre noir aza laise boimagine moto abungisi telefone me bato to bayebi ke ekomonana kala mingi te soki bapetite oyo bapetite sere oyo basekaka bamoni yango me soki bapetite sere oyo basekaka te bamoni yango wana ekomonana kaka apres bafeti ayaya Karine Mokonzi la baronne zala calme makambo te ke o oh, papa robot yo ningo osala nini biloko ya no nga nasala eloko te nga kombo na nga papa robot nga kombo na nga papa matondo te nga papa robot nazoloba eloko ya juste oyo ezosalama telefone ya tigre noir ebungi ndenge mpo oza wana ozobenge nayebi kozozwa te mpo eza ya kobunga me komonana kala te na 2 heures du temps 3 heures du temps parce que ba petite sœur oyo basekaka baza bazali determine ya komona telefone wana ba petite sœur oyo mpe basekaka te baza determine bamona yango kaka apres bafeti tigre noir ntango okozonga loba nano balongola biloko tu ezalaka danger na, na kati ya ndako batya yango na cave ndako ezala mpenza vide maboko ya karine mokonzi kaka ezela yo eyambo na babizu eloko tu eza riske ezala pembeni te ntango okozonga wana nazoyebisa bien linga deja ntango olingi ozonga yebisa Carine Mokonzi aluka ba femme ya menage baya kosala mosala na ndako bakitisa biloko oyo nyonso eza danger meme milangi meme bambeli batika kaka ya kopal. Meme ba kopo bomelelaka mayi ya plastique. Wana eza conseil po bobongisa ndako bien po 2021 bomatisa yango sikoyo esukwama na cadre ya bongo na cadre mosusu te. Mama YouTube zala calme. Nde ba tampon ezo deranger bango coach Gisno ye azalaka na Londres ye asisa bato ba tampon. Eza toli. Ah, tampon. Namoni na tampon coach Gisno osisa. Yoka toli. Maman, bolimo elobi bolimo. Bolimo ozala su a tobungi na kobima na porte te. Kobima na porte te. Te na porte te kombangu te. Bulunga maniana. Bolimwa. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss.